Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Bonjour, bonsoir, na peuple congolais de partout. Wabino Sentinelle ya RDC. Le prophète surnaturel MB Élysée. Na pesibino losako, na pesibino bonne fête ya travail. Lele zali journée internationale du travail. Natali na ba chaîne Union sonamiki na poto en Afrique partout tomoni ba manifestation. Mais na ville à Kinshasa aucune manifestation parce que 98% ya population est en chômage. Ministre ya travail a salé te logo mokote. Pona kotali sabino ete Chilombo n'a rien fait na 3 ans et 4 mois. Chilombo n'a rien fait. Donc, Ezali, Pasipe Mawa, debout congolais, sauvons la RDC, notre patrie. Ndenge bozola ndabino nyonso wana na baitando nabino na mike, le digne fils de la province de Kwilu, nazo tanga yango, qui était embauché par l'agence contracteur des Égyptiens à Kamosha. Kamosha Ezali à 83 km de Kananga, dans la province du Kasai. Sont à l'insécurité. Bazako sollicité na gouvernement provincial une assistance parce que bazali maltraité par nos frères ya Kasai. Pourtant boyebi ke na Katanga ya yi une table ronde oyo et kambama ki peut présider par Chilombo l'inconscient, l'ignorant politique. Et pèse loko mokote. Et si la ki, hier samedi, et pèse loko mokote. Le 29, ba mot, ba we wa ba bimi, ba sali mobulu, jete au Katanga. Il y a 12 ans passé, tout, oui, 12 ans passé. Na quartier Bel Air, na tinel, po bima na centre-ville, ba tumbi ba piné. Le 30, li susu, ba sali mobulu. Donc, ba moni Congo, eza ya bango. Congo eza ya baluba, Congo eza ya bakongo, Congo eza ya bangala, Congo eza ya bashwaili. Nazali sentinelle ya baluba, bakongo, bashwaili na bangala. Toza na 400 tribi, tribi mokote ekoko matela mosusu likolo na zolo. Botala bandeko na biso ya Kwilu, bandeko ya Bandundu, maltraité na mboko bato bengia wa Kamosha a 83 km. Ya Kananga. Bozo sala ba désordre na Katanga, mais na Kasai, bozali konyoko la bantu ya Bandundu. Tout ça, c'est Chilombo. Pour ebike Bandundu, c'est Martin Fayulu. Katanga, c'est Moïse Katumbi Chapwe. Azo tchaba trouble pour être l'élection ezalate. Na lobaka pièce contre pièce, et yangoyo. Bonjour, maman Chantal. Otozalaki bato ba papa na biso bazo benga bango ba je les connais ba professeur université baluba ba diamatufer lelo ba koma ba chikulaire ba koma ba wewa
bozo chilomba sali table ronde na kuna na Lubumbashi et sali elo kote abandi ko akize ba leader kuna ya Katanga mais tala makambo zo leka tala makambo zo leka na lobaka preuve bota la makambo zo leka bela bato homo na wa telemi awa Il y a un logo, 83 km ya Kananga. Alors Mouluba ya solo ako condamné oyo munde kone Mouluba zo sala. Mais soki Mouluba azana problème, allez, wana batunyo so batelemi. Mais soki Mouluba zali ko maltraiter moto ya bandundu, balobi to lobate. Je suis la sentinelle de Baluba, sentinelle ya ba Congo, sentinelle ya ba Swahili, na sentinelle ya Bangala. Babilo ko nyoso ezali Félix Antoine Tshilombo a lingué tes élections et salaté a joué raison que na bandundu y a des problèmes na Katanga y a des problèmes mais non balé ki nanga ba wewa botika kokota na je ya Tshilombo Tshilombo zo senga batonga 2000 maisons na route kuna na likasi mais non tango batu bazo bima ebele bandeko nanga ba luba tozo bozo bima ebele bozo kene Katanga Batere wane tikali vide, bandak wane tikali vide. Construisez chez vous. Cela veut dire investissez chez vous. Tshilombo, nakopesa yo eloko bana ya jeunesse Kasai ya Katanga balobi na yo, yango yo. Table ronde Katangé Kasai, la jeunesse katangaise propose comme solution. Ye moko na discours na yaza ko akize ba leader ya Katanga. Le réaménagement du programme de 145 territoires en orientant les gros de son financement au bénéfice du Grand Kasai. La délocalisation du projet de construction de 2000 maisons sur la route Likasi vers la province du Grand Kasai. Bo réhabiliter mi ba. Bo salaba ba société. Ba no ba ko bimaka li sous te po ba na ko mona passé. Mais non. Pona nini biso ba luba bultolingi bolingi bo na pouvoir ya Tshilombo ba luba bolingi ko maltraiter ba Congo bolingi bo maltraiter ba Ngala bolingi bo maltraiter ba Swahili mais non to lo ba na Tshilombo kwa benda kulu kwa muchi je me redire maintenant à tous les baluba à l'époque de Laurent Désiré Kabila pourquoi Laurent Désiré Kabila zongisaki Etienne Tshisekedi na village natal na ina mupompa na kabeya kamanga pour aller natinda qui n'équateur parce qu'il n'est pas originaire tout but la constitution on est allé tailler sur mesure au Congo là qu'on bâtir partout mais oui mais nous avons existé avant la constitution non chacun de nous a ses origines moi je suis Mujila Kasanga moi Timbaou Kasai occidental je suis ressortissant de Kasai pour aller ni besoin que nous se faire voter nambandaka et si ka ba koko no ba botama. Mais oyo dimanche na uti koteya na za na posa ya koloba mingi te. C'est regrettable de voir mes frères kasayens maltraiter les frères de Bandundu. J'aimerais vous dire une chose. Boye bango malamu 70% ya population ya Kinshasa eza ba Congo, ba Congo na Bandundu. Bokeba, botika ba pratique oyo Hippolyte Kanambe na jo, na petio yo immature en politique, ignorant en politique. Parce que Tchabino n'a pas erreur. Botika, mes jeunes frères Kasayens. Botika, Babiloko, Oyo. Talande, Bazonio, Kola, Batu, Abiso, Bande, Kona, Bampang, Yabandundu, Bazonio, Kola, Bango, Ezalakate, Yango.
Bolingite lelo ba petit na biso ya kase ya mawa ba na kamwisha bakamati bakeko batama bazikei ko batama na kanisi na suki video na koloba su mingite yango yo ba risque les risques donc débandade et chasse à l'homme c'est vendredi 29 avril au Kasai na kamwisha les ressortissants de la province du Grabandundu et tous ceux qui parlent qui Congo pour chercher à Kananga, il demande l'aide de la MONUSCO pour qu'il retourne chez eux. Tout ça, Chilombo, alinga cha mubulu na Bandundu, acha mubulu na Katanga, polo bake belection ko salate, ko kima belection te, mutu ko kima ve. Alors na kanisi na suki wana botala bandeko so batami pa batami bandeko bandundu parce que be bumba na betu nyo se batami pa e pa egyptien nyo singe mona bandabandundu baka putu kelve ya kaka bo mbuka diboko mwesa ve bumena tan hospital kana na bumena tan banzo bo me pie tala betu andia ya nyo se bandabandundu bandabandundu ya nyo se bandabandundu bande mama Chantal ve bumba kumba Chilombo après départ na yo bandeko nanga baluba bazo comprendre ba komona pas si sauf moi et Chakudia donc mutabandu ndako sala na akosala na kasaide mais bino na katanga bolingbo sala loi na suki se wana ndeko nanga panza video John Image le King na tindelio Tatiana na tindelio bandeko nyonso bozwa video bo panza yango baluba balingi ba komisa Congo ya bango ba monela ba Congo ba monela ba Swahili ba monela Bangala Congo eza ya biso nyonso Chilombo taloko luki na baluba okosuka mabe kolanda yo mwana wa mulau mwana wa chibau merci ba congolais nyonso tu ba ngba iba il faut batala ka site nini ah soko uzali congolais ya solo e senyeli otala bobele Congo dialogue Congo dialogue tembete osafir soko di congolais ya solo okokiko zanga mokolo mokote e senyeli otala bobele Congo dialogue oyeba makambo mazali koleka kuna donc www.congodialogue.com soko za congolais ya solo yango wana nzeta lobi yango foko talaka Tina yangu ngai pena yebaka makambo makolega kuna na bosanate utala kapeka ka Congo dialogue tembete ya soki ata nazali congolais so ata ba mendele kwa kokikotala congodialogue.com